Ta mosusu bato bakanisaka ke bacommerçant oyo bazosala na Congo, baza na badiaspora oyo bazosala mosala na Congo, bazalaka kaka na ba bazalaka kaka na ba wau wau, nde nalobaka, bazalaka kaka na bien na bien. Tozalaka na bien na bien te, tozalaka na ba tokutanaka na baproblème, mais lokola eza kaka ya makila, kaka nde nalobaka wana, yango tokontinuaka kosala commerce na Congo. Eza jete kozwa gérant ya malamu bien, gérante eza Nzambe. Et puis tozongi lisusu mpona mama na biso Ivete na Wuppertal. Mama Ivete alobi nayebisa bino, ntango ozosalisa famille, yebela, hein? Milinga yo moko mpe, po lelo lelo okoya kobela, bakopesa yo mokongo. Et puis lelo lelo baya koloba ke oza na eloko te, okende mpo to bambula ebele, ozala oza na eloko te. Sikoyo ntango bakoloba na yo bongo, oza na eloko te, yo ozosalisa bango, ekomi trop tard. À bon entendeur, sali partager vidéo ya Mama Bijou massivement, mpona naya kozongela bino lisusu mpona koyebisa bino comment moto okoki kogérer biloko na yo en distance. Na otangela bino bapoint oyo ekozala clé: contrôle ya mosika, donc tokoki kobenga ke kosolola chaque fois. Bato bagérant na yo obe batravailleur na yo bazangaka WhatsApp te. Et puis lisusu nini nde balobaka ke opesi nga mosala, olingi kocontrôler, ozala na confiance na nga te. Il faut tosolola likambo wana na sérieux, na oyeba eloko oyo olingi. Kala mingi te nakoya kosolola na bino kotravailler en distance, ndenge nini okoki koréussir. Soki okutani na gérant ya mabe, nde osimbi mutu. Soki oza sérieux, oyebi eloko olingi, oréussir kaka, parce que biso tomona pasi, mais lelo lelo tozosala mosala mpe tomoni ke oui, mosala mpe ezokende après kosouffrir. Souffrance nyonso to epa na ngai ezala te ke oyo na souffrir nakufi. Totinda bavoiture na baboma wana, otie biloko ebele na kati, seri ya baDVD, banini, bavideo, okende kokuta voiture ezobima boye, ekombi, bayiba biloko tout na kati. Mais totikala kokufa te, tozwa bako ebele, tokóma nde makasi. Nazozela o ndeko, ndeko ozotala nga, nayebi kozokende congé na Kine, benganga. Bapublicité na biso ya bapublicité na biso ya baauberge, numéro na ngai ya telefone yango na suka. Benganga, osala réservation na yo, ozwa place ya kolala. Mama Bijou alobi adresse ezalaka nango kaka moko. Kongo mobimba tozalaka na biso kaka na adresse moko, na Matonge, na Irebu A36. Baprix ya kitoko. Ozokende congé na Kini, ya osala réservation, nazozela yo kaka na mbongo wana mokie, tokangelo place. Et puis bachambre, ata ndenge oyoki baprix ya ba 15, ya ba 20, tosololaka kaka. Surtout soki oye kowumela, tosololaka. Sikoyo toza folle, mais na bamwa oyo ezoya ya na baplace ekomonana. Sala makasi, osala réservation na yo. Bapublicité yango oyo. Merci.